Soki mpe oza madame, soki mpe ex ya frère Mike Kalambai, naobi trop c'est trop. Ere ozosala makambo, ozoposte, silence ya frère Mike Kalambai nde eyebi yo vertige, eh? Silence ya frère Mike Kalambai nde eyebi so vertige. Okontinue na bastatike, soki ameki, soki mpo kobimisa vérité nini, obimisa to obimisi foto na ye ya mutakala, bato nyonso bayebi ke oaki mwasi na ye, abalaki yo. Esa mpe biso mpe bie biso bato ape na mposa tokɔta, toprofite, tomimonela etolo mona ndenge alibanda déjà avant tokɔtaka. Yoka ese eloni esika yo osala oyo no basala te, aboni buzoba na omona nzela eventi mpo oloba no na barespect na balimite yango. Ozokontinue, yo oza nani? So oza beja beja na bino epa tata no na mama na yo, oh, n'importe quoi. Yo namoni yo olinga frère Mike te, yo olingaka nde mpenza Mike Kalamba. Yo oyo oyokaka yembaka ke kolinga Mike mobali no te, yo olinga ye te, yo olinga nde Mike Kalamba, yo achanteur. Mais lokola yo olinga ye chanteur, zelaka ye kuna na bapodium, zelaka ye na podium. Oh, n'importe quoi. Ekomi nini yango? Mwana bato mpo aza mpe na mama ya bango, ape na famille na ye mpo ekomi ondire okomi ogrimace motu, ekomi ondire ongi okomi kotorture motu. Non, tika distraction, tika odistraire ye, tika odistraire ye. Oyo omona te kaka mingimingi pembeni ya président, ozoka soni te. Moto akapaya pembeni ya président, tala yo soi-disant mwasi ne babêtises osala, oyokela ngo ata soni te. Baninga baka ata mobali nyonso soki aka pembeni ya président, yoka mabolongo na se. Nzambe asunga, bapesa ata poste, bobokola ata bana bien. Ya yo le contraire, hein? Ke soki ose décide oloba, yo koloba neti nini oyo baloba te, loba. Biso mpe toza tokolobela oyo, tokotala sikoyo. Biso kutu baréputation toteka oyo balobaka, je m'en bats la race. Loba mponi baorespecte oyo baoloba no na limite, baoloba no na limite mpo na mwa respect mokie baope soki babala yo. Mais loko olingi baleso na mabele, tolongwa na bamesa. Yo loba na frère Mike, nga kutu na obosanaki balati yo alliance, na obosana mpo nazo envie kutu alliance te, nazo envie kaka nakota ndako wana. Nazo nalingaka kosimba baveste ya frère Mike, nazwaka occasion te. Lokola yo ozokanisaki osambwisa, eyebaki ofungwela nde biso baporte. Loba ata ataki na ide alinganga te, olinganga mpo amonaka modèle fille abundelinga. Non, modèle fille oyo, non, camarade ya Ivete oyo, non, mwana oyo yo, oh, nini yango? Eloko nini yango esilaka te? Eloko nini yango esilaka te? Tala bafi batelengana wana nyonso, niko envie, oza envie. Yoka esi chance moninga eya chance no mpo namoni bokomi na système we nani mpe abomaka mabala, change bamibali, aboma libala mpe lelo azwi libala malongwa. Nga mpe mobali asakai na nga akei boye na boye. Ye mama, moto na moto abotama na chance na ye. Yo yebi combien baboma bamabala, baleki yo na kitoko, bamétis baleki yo na niveau, batikala na bana baotelenga na bana tata tata, eh? Okoki ovanda wana tobokola bana na yo na papa moko. Olingi bando konte bapapa lokola misapi, so olingi okonte, okonte mpo biso mpe totiko te. Ka ndenge oso ofungoli baporte boye ya omanke mobali no, biso mpe tobando manke o respect. Ata ozongi na ndako wana lelo na frère Mike, boyokani, nga mpo na nga na oconsidere mbanda oki, mbanda ndeko na yo te. C'est quoi ça? Yo yango kama youtubers, so yango okoma star, okoma star asali te mpo topakolo buso. Bomoni yo réputation na yiba ma pasteur, nde mpe na oyibo réputation moi nde ma pasteur lelo asila valeur, moto nyonso akomisa ye lokola papier. Yo mpe ndenge nakomiso na niveau wana, mwa bavideo wana, baperruque na bamaquillage wana kutu bato batalaka esila. Yo nano orespecte mbala bala oyo te, yokati biso torespecte oyo etake madame ebembe. Komo madame ana elongwe, zonga koma tata na o mokona koyoko tia te eloko mwana kombo ya Kalambai. Omoi mokona koyoko na kombo ya frère ya Kalambai, nalingi te, nalingi te, nalingi te. Sambwisa kombo tata na o eframe ka oyemba na lingwa na biso, tosepelaka nde totalaki na bamiso ya suka ozala te. Alors kosakana te na chance oyo biso toluka tozwa, yo ozwaki yango na pe tolingi osakana na bongo, tokotiko bongo te na bakanda nde nalinga frère Mike bata ebele nao nazwa occasion te, naomona no yo osambwa moko yo mama. Te, non, nalobi te, mpo jusque là mpo na respecte yo étant que madame. Mais lokwa yo olingi nazwa na ranja bambanda, yo nazwa kumbanda légitime te, na otyo na ranja bamakango yo fana kaka mana o. Okoma olali, olamuki, oposte, olali, olamuki, oposte. Yo olota base, yo koyebana ngo, oyebana na awa, mais oyebana na YouTube, oui, ya sali te, oyebana ya sali te, mpo tokobakola. Omoni mwa respect wana ya mwa bato ere okendaka kolia na barestaurant, mwa bakonzi wana na bato basengako numero, barespectako. Respect wana elongo, esila na yo. Yo no bazwela mbanda te. Yo yango ozozwa bacourage wana yo. Ta mikedi oyo yo mwa bacomplexe baza engo sisa mwa mokanda wana wa valeur, engo sisa mokanda valeur.